Bonjour et bienvenue sur notre chaîne So.mtv. Lelo toyi tolobela à propos ndenge tozali kokende na été et puis na été ndenge tokende na ba suki na biso mpona yebi bato nyonso balingaka kozala propre mpona koutilize couleur eza na couleur nini oyo tokoki koutilize to na couleur nini oyo okoki koutilize te. En général ezali bacolorant nini oyo ezalaka bien mpona suki ya bato mwindo na bacolorant nini oyo ezalaka bien te mpona suki na biso bato mwindo. Naye na 4 sortes ya colorant nakolakisa liboso oyo puis naye na clairol easy. Les deux couleurs oyo naye nango ezali bacolorant moko ezali permanent. Donc permanent ça veut dire eza bacolorant oyo etikalaka na suki na biso libela soki totie yango. Le deux oyo naye kolakisa lisusu oyo ezali Revlon. Revlon pe ezali permanent. Le deux oyo nazali kolakisa oyo ezali tokoki kosalela yango te en tant que biso bato mwindo. Le deux colorant oyo naye nango sikoyo ezali Revlon na bandi na oyo colorant oyo Revlon eza kitoko mpona biso soki otiango suki nokende ekatana te ekogarde suki na yo. Eza kaka koma yo ozo utiliser otie colorant na suki na yo koma ozo maintenir yango pe na ndenge ozozwa soin nango mpona oyo. Naye sikoyo na Nice and Easy oyo ezali semi permanent. Donc colorant mo soki otiango na suki etikalaka libela te. Oyo ezalaka ti na 28 wash na 28 wash na 28 wash wana ça veut dire soki ozosokola suki na yo ti ntango ekokokisa 28 elongolaka produit ezolongwa moke moke na suki na yo. Produit la ozosokola suki no produit pe ezolongwa na suki no ekotikala vraiment longtemps te na suki na yo po abima ngo. Aza wana mpona ko aider biso kaka soki ndeti moto aza na basuki ya pembe, surtout na bato baza na basuki ya pembe ndeti soki ozo utiliser ye abombaka mbala moko basuki ya pembe. Na kasi tokomona awa na sima awa bakobaki 28 oyo ya 28 te na 24 fois ozosokola suki no 24 fois na shampoo ye pa azolongwane na suki no. Aza vraiment mpona kobebisa suki te ye abebisaka suki te akataka suki te. Surtout na koconseille yango mingi na bato oyo bazali na basuki ya pembe soki bokoki kosalela oyo ezalaka très bien. Eza vraiment très bien. Nga nasalelaka yango même na baclient na nga nasalelaka bango yango parce que nayebi produit nini oyo nakoki kosala na produit oyo nakoki kosala te. Soki ozo utiliser oyo Nice and Easy kokata suki te ekobebisa pe suki na yo te. Bien sûr kutu ebombaka ba grey hair oyo biso tobengaka suki ya pembe. Ye soki otiango abombaka grey hair noki akobomba suki ya pembe noki nde otiango. Donc maximum il faut utiliser yango 10 à 15 minutes. Donc 10 à 15 minutes après osokoli suki na yo 3 fois na shampoo, 4 fois, deuxième fois, troisième fois nde oye kotia conditioner. Osali na conditioner. Conditioner na français avec ngo
donc eza produit moko bien naye lisusu na Revlon eza bien azala na bacouleur ebele bato neti balingaka kotia basuki ya bacouleur nde tozokende na ete bacolor bato mingi balingaka kotia basuki na bango bacolor mpo babima bien okoki utiliser Revlon ezalaka baproduit oyo ekendaka bien na suki na biso bato mingi ezali Revlon na produit mosusu Dark and Lovely soki otiango batiaka soki omoni yango mingi batiaka bafoto ya bato mwindu mais eloko mosusu nangi naloba je vous en prie soki otie color na suki na yo outilize ndeti color otie na suki na yo na semaine faut kotiaka ndeti tolobaka polish to bahuile pomade te naoloba pomade te bahuile okotia yango 2 fois ou 1 fois na semaine ezala ça dépend ndeti ngai natiaka polish na ngai 1 fois na semaine donc oyo naza yango na mutu semaine wana natie te oyo naza yango na mutu depuis natiaki semaine passé so mercredi ti lelo natie lisusu eloko na suki na ngai te soki eza huile donc nde baloba huile eza na huile mingi to na anglais babenga yango greasy ezalaka kitoko te soki olingi otia pomade batiaka mpe pomade na suki te nde tozwaka pomade ozwi pomade ebele otie na suki boye non pomade faut tia yango na bascarpe na yo na scarpe ça veut dire na poso ya motu soki otie pomade na poso ya motu yo moko osala te espérance omona ntango oza kopenie suki na yo obanda omona pomade ezomata ekogarde suki na yo mpona na bapolish oyo nalobi to bahuile oyo bakoma kotia na suki eza ebele okoki kosalela garnier na mona abimisa Marwacon bato ndeti bazalaka na France bozalaka na baproduit kitoko kuna nayebi te soki botiaka yango vraiment botiaka na produit oyo bateka yango même na basupermarché na bino même na baparapharmacie na bino produit moko babengaka phytospécifique nga nasalelaka diffusion na somba yango soki nake na France mais azalaka mpe lisusu na baproduit na ye mpona kotia na suki ezalaka vraiment kitoko makasi na kasi mbala nsima na olakisa yango produit oyo nga natiaka na suki wana na somba yango na France ezalaka vraiment bien kata nga suki te kogarde suki no longtemps nasalelaka wana ezali bapolish moko eza neti huile moko me yango ezalaka na tibe boye nango nasalelaka nasala yango 1 fois nasalaka 1 fois na semaine natiaka na ngai vraiment bahuile pamba te na suki epuis naza mpe moto suki na ngai ekatana te baoyo bayebi nga bayebi nazalaka mingi na chignon boye mpona kokaka kotia babiloko ebele na suki na ngai te oyo nazalaki nango oloba yango wana plus oyo nayebisa bino boutilisaka baproduit oyo eza makasi te mpona suki na biso bato mwindu baproduit eza bien mpona suki na biso bato mwindu soki ozosalela color ezali baoyo mibale naye sikoyo na oyo mibale eza mpona biso te mibale oyo ezali mpona mindele botala ata yango ndenge ezali ata bino moko ezali mpona mindele pourquoi mpona mindele baproduisaka huile na motu na bango donc nde biso totiaka bapomade mondele atiaka pomade te parce que abimaka huile donc na bakitiko na ye huile moto ebimaka ye aussi longtemps biso bato mwindu ndenge nzambe asala biso toza na huile te na motu na biso yango totiaka bapomade tozotia biloko ebele na suki na biso parce que tozalaka na huile te biso nde balobaka toza na dry scalp bamindele bazali na oil scalp donc ezali biso nini na biso bon naloba racine na biso motu na biso poso na biso motu ezali eproduisaka huile te eza sec mindele poso na bango motu eproduisaka huile yango wana batiaka vraiment biloko ebele te mundele asokola suki nini na semaine 1 fois ou 2 fois ezalaka ça dépend misu mpe basokola 3 fois mpo balingaka huile oyo ebimaka bango na motu te ekangaka bango suki esika moko yango wana bautilisaka baproduit oyo ya makasi ata atiango ekate suki te pourquoi mpo azalaka na huile oyo nzambe asala naturel ebimaki na motu
aussi longtemps biso bato mwindu tozaka na huile wana te yango totiaka biloko na suki na biso yango wana tokoki koutilize oyo te tokoki koutilize baproduit oyo mibale te baproduit oyo biso tokoki koutilize ezali oyo mibale epuis nalingi naloba baproduit yango oyo basorte oyo eza ebele mosusu mpe ndeti ye azalaka aza nalakisa na kati ndenge azali nice and easy oyo ye azalaka na kati aza na peroxide na ye yango oyo epuis colorant yango oyo donc oyo peroxide oyo colorant donc nana ba oyo colorant oyo demélant omélange oyo mibale nde ekopesa yo couleur noire parce que oyo eza couleur noire mais ezaka na baproduit mosusu azali kaka na colora pamba azalaka na ye te azalaka na peroxide te na kati azaka na colorant na esi bamixa eza tout bien arrangé déjà na kati biso bato mundi tokoki kosalela yango wana ekata suki te nasi mbala nsima na kolakisa yango sikoyo naza nango awa te mbala nsima na kolakisa yango eza bien wana ezali bien mpona biso bato mwindu mais le d oyo non tosombaka te yango tozokata basuki o ndeni suki nange ekatanaka nayeba te fo koyeba koutilize colorant na suki na yo wana suki na ekokatana te na ndenge nalobi lisusu fo koutilize kosokola suki na yo 3 fois na shampoo po olongola bakemiko nyonso donc baproduit chimique nyonso oyo eza na motu osokola suki na yo 3 fois 4e fois nde okosokola suki na yo na bain de crème oyo nde tolobaka na conditioner na anglais donc 3 fois na shampoo 1 fois na bain de crème wana okomona meme yo moko soki ozosokola suki no bongo okomona amélioration sorry vraiment na suki na yo pe suki na yo ekozala toujours kitoko oyo nazalaki nango na partage na condition ya color yango wana merci nde tokutani mbala ya nsima bye.